Bongo na poto en échange de mbimbi na kin tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta ils ali solo ya mbimbi na système en bongo wa chingom de tolo ba toujours bongo chingom ezali ba bongo auto négligeaka même un petit rien, même un petit ya mukier okoki ko benga ndeko na yo Porsche aroya azui pona ko makoyede ba ndeko o bazana Kinshasa kuna poto servi bango mbimbi. Donc tozo banda à partir à 10 dollars tilikolo obengi obengi ndeko na yo aye azui na kini ba ko servi bande ko na yo mbimbi. Bonne année à tous, tolobi na la fête oyo ya fin de l'année. Toko papa ya fraîche ngulu, toko papa lisusu ntaba nangombe e Nazareta okwei batiki yo. Donc Nazareta tozo la bino ebele pe sa biso confiance. Merci na ba oyo nyonso ba pesi biso confiance même na ba pays étranger. Boya boya ebele vraiment Nazareta c'est du sérieux. Nazareta ye nzale sili. Bana mama bozali ya famille ni bota boni bino kuna Nzambe a pambola bino bongo yanga ba jika shuba jika fan ba jika love ba jika family and sister boni pe bino kuna Nzambe a pambola bino abino zaki mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autrement dit bo solo na YouTube bana mama kolala kolamuka bana mama kolala kolamuka boza la kaka scotché branché cimenté na ijika bébé Amour TV makambwezali. Bana maman, bana nyango, nyango eza na kimongo, donc nyango e laksi maman. Bana nyango nangayi, na ye lelo poto solo lali, solo oyo botinde linga mingi ya Jessica, je passe Jemima ou Jessica Kokonjoni. Oui, mwana nabiswa 20 ans. Oyo lelo ba yaya ba komi ko wele la ye, ba komi ko wele la ye, toana ba sije mousu sutokolobe la pe makamba ba matière. En tout cas, bobenge langa bande ko na so ba youtubeuses union so ba chroniqueur ba chroniqueuse na ba o bazana ba TikTok partout au sol la moi muke poto ki moi nungu en tout cas ba to ba bengi ba lobby to lo bananu li solo pona ko banda ba lobby Yvette aboa ki si Sarah bino penza ba chroniqueuse boza penda ba tabungula bungula lelo na oyo lobby na oyo boza lokwa boza na position te est-ce que Yvette akoko kobenga Sarah mama wana alobana mwana wana muke mama wana kolanda mama wana te to sepe na oteza kitoko te bana mama to banana on e bande nganga to banana source a l'aise ou pas à l'aise boza à l'aise toke na lobby boy. Donc la biso Sarah to boite ezara na ba temps moko boye boyoka ezara na temps moko boye Sarah zala ki na ngambo o ya rive gauche et pa ya mami ya bayombe kuna na ngambo kuna bayombe volive sanga Sarah akome to coopérer na ye tant baba ne ko coopérer alors Sarah à l'époque tangu mami ya rive gauche kuna azaki na baba za ko bazaye problème na camarade na Yvette azo finga eli kolokusu alala kana se boye na boye bisuba donc makambe bele loko siko ye loko la mami na bango akoto kuna azara soka za na problème omuna zwaka renfort moko boye Sarah azaki ayaki loko la renfort na ye tangu Sarah yaki loko la renfort na en tout cas Sarah penda finga ki Yvette na ndenga o sakana te e mata ki kitaki Yvette pe koma ki na moma moko bo engagea ka petite fille mo bo po finga Sarah ti jusqu'à ce ki ya kokanga so pe ko tinda copyright na chaîne ya Sarah donc to yoka ki ba ndo mwana ki ba finga na ki o ya bo soto yango ka to pexa bango bo finga na ka te po lelo lobi bo solo la babiloko na ba dawane tikala na motema
et ya ki ko sala que Sarah ba ye ko kabwana na mami o ya rive gauche kuna ba kabwani ba beba ni mabeba ndongo na ki bino bo monika ka ndenge pesara bongula bongula lelo e mati lobi e kiti Sarah akenda ki ko yokana na bongo na Yvette tang ba yokani tang Yvette azaki na makamne ya ba America wana tu Sarah si kwa yaki alobite batinda ki ngai na lobela yo boye na boya en tout cas Sarah akoma ki ko soutenir Yvette di ko a comment il faut soutenir Yvette parce que yango biso to pexa tant bozo soa na botika ko finga na ba mama ba papa pourtant bozo finga na ma mama be ma comment nzoto ya lokuta po osalir moninga tant bo singa na pardon est-ce que moninga limbisa yo question mark parce que boyo ko lobake to kamo Yvette muta ko lobake ko solisa mama wana te azo benga Sarah mama azo kotela lekechu so botali lekechu nde azo finga ye Sarah menga na olo baboy lekechu ye na Yvette babandile lote bali ensemble ba ye bani ba finga na te tan mususu ko bimisa so gendenge nini tan mami wana ya rive gauche abande ko finga Yvette ye lekechu akotate akotate achani nete elokote aibaki ko gere yango. Donc, il y a un peu de temps. Lelo au côté la moto, lobi balobi, c'est la famille. Na lingi susuna lobana le kambo ko boito tena le kambo entre parenthèses to zozunga makambo mwana na biso ya mwasi o ya mwana mukie o bazo wele la nanu succès. Soki to bandi na bo avant on a kota le kambo na soto bandi na bo. Soki to bandi na ndenge ya travail, Sarah aza chroniqueur et chroniqueuse. Normalement Moussa na biso za randeni so moto moko azana mwa top bo sani bo ki mamba na ba micro po bozwa matière po bozwa bo mona ata moto akufi ba ki mamba na cinquantenaire so ki sta akufi po ba ki de bozwa ba information po to kabola biso nyoso to panza sango ozo mona bango bazali wana bazo panza sango so ki information ezali c'est normal na ndenge ya travail na biso Sarah a invité Sarah abenga mwana na biso Jessica ou ya sene non a 20 ans nièce na biso ba misusu ba koki ko bota ye ba misusu pe akokoza la leki na bango to nièce mais azana no jeune aosa la carrière na ye lelo ba komi ko wele la ye ba kata ye ka sona 4 parties ngana ko ba Sarah premièrement akene no ko sala musala ou Sarah soke information ezali a kimamba on konzana no information ou eza musala na biso nanu to ya kusala na YouTube ya musko na nyina kota pona makamba ba matière biso to pekisi moto te ezate soki to lobela ki mariage te nde to pekisi bato batika ko lobela ba matière soki po moto na moto a bobengela ngana no bande ko nanga ba chroniqueur ba chroniqueuse ya TikTok ya YouTube ya page ya Facebook ainsi de suite moto na moto ebindenga sala kabusala na ye bato mususu akota na ye na ndenge ya rando sans rando a ozuelo kote to ko empêcher payete ya musala na ye to peki saraka ke mama papa bakotaka na babiloko oyo bana ya bato eza na bato bayaka bayoka ka pe bayoka ka te to akapita ya moto te a watu ya kite poto simbela batu fimbu. Mutu mususu muna jembela na ye mutu moko buwe. Eza plasi ya zwaka. Topekisi mutu te. Matere nyoso kumuna na teren. Uye kusunga yo sala. Mutakangiyo azate. Me mentno toko senga pena ba, batu balanda kusu tobenga bino mingi balibone. Bo komprena kape. Bo kanga makate rando rando. Bo tali pe bata rando, bo epe ko tala pe bato bazo sala makamususu, bato bazo lamba, bato bazo luba pe ba conseil, bato bazo beta masolo, bo yaka pe ko soutenir. Lelo yo bino pe bo kulbakete, bo lo baka likambo bo ete, bo lo baka bo ete, men, bo ko mona bato wana bozo kene ko tonde la bango ebele. Moto nyoso ala mukakapo azwa mwa kwanga na ye, mwa lipa na ya kulia, mwa gani pa na ye. Ndenge bible bamso ouvrier nyonso a mérita ka salaire moto moko te ayaki afungula ka YouTube ne app a lobaka
a quoi que bela na angine a quoi que bal bela na passe à mon tout au kaka a sali ba live à 4h ya 2h a zwa ka deux personnes non mutunyo soto yaka oyeza musala il y a pas de son métier côté na to sengi bino bali boné na sobo mka ko comprendre biso mais les cambo matière ou ya monique o ngana o lobela rive gauche lobela na yo etali mutute mutu na mutu azo sala musala na ndenge na ye mutu na mutu ayaki réseaux sociaux o na ndenge na ye sala o yo o moni o ko sala ezati soto ba ki to lobela ba makamba ba tricage te tant que tozomona ki mariage moko ezana triche na kati ou bien tricage ou bien makamba moko boe ce qui bat pas ko lobela mutu ezati ko lobate ke soko zui matière mo susu te o lobate loba zala à l'aise mutu na mutu zala à l'aise na plateforme na ye na chaîne na ye na place azo sala musala na ye wana toyokani bali bonne na biso pe bayoki ke bando tala biso nyonso bo partage akaboza la kaka côté moko boete baninga msusu côté msusu bakelelaka poto sala kabe misio opona bino tozongi na mwana na biso jenima bande konanga deuxième boyoko bake Yvette ndenga lobeli Sarah Jessica soki jenima longwa pembe na mama wana toyebite est-ce que Yvette na mutema na ye alimbisa Sarah toyebite Yvette azo kote la lekechu, c'est tout à fait normal. Yvette na lekechu ba lia, ba mela, ba la mokaka miko, nyo soto mouna rabango be mission, ba zalaka ensemble. Sarah aza kamarade na bango te. Sarah eza kakake ba kolegi ya musala. Bango ba za wana lelo yo, balobi bitumba banjoko, pasi eza matiti, o eza ba libone na biso. Bango ba za wana lelo ba yokani, lobi ba bebani lelo ba yokani lobi ba bebani baza ekeri moko ba uta place moko ba lia esika moko ba mela ba yebani na makambu na bango oyo bazaka ba bebani bazongani yakuka to kosenga na balibone na soso to moni bato bazo bebana na moto nga moko pe nazwa leçon yakuna ngina ipsa bino to zaka kuna na kati te ezala ke bato bi bale ba oswa na réseaux sociaux yo epano olamba so fumbwa te et pas nous roulant basse ou ma désouté ou comme nous roulons dans la maladie à pema ou comme nous roulons dans la latte basse ou finga mami na ngaye tant que basse ou finga mami na yo mami nous basse ou finga tant que basse ou finga moto yo koumi saka yeba ke yepe tam soa zo finga to a beti kara to yepe a yebi makambo sala donc to zo ranguka lo kwa mutasali théâtre batu ba moni ba msou ba keko lala ou lingi o supporte a supporte a Olingi o supporter B, kende ko supporter B. Olingi o supporter C, kende ko supporter C. O supporter ka D, supporter moto na yo. Mekola la na susite, lia fufu, tala libala na yo, tala bana na yo. Eko mate rankini moro boe, po oyebite, mokileza moke, lelo batwana mi bale bako ako lobana. Lelo binu mo bomoni Yvette, akote li lekechu, eske Yvette, yo kanisi Yvette ako okote la sarati ka lekechu, binu moko pena to raisonner Yvette na leke chuba za ba bazana ba lie makasi ba huta musika Yvette na leke chu peut-être ba finga na te to yebi pete mais Sarah ba finga na makasi Sarah ba finga na makasi en tout cas Yvette a soit que humiliation na côté la Sarah te mais na tout pe Yvette a tiaki fi moko ya moke wana ba ko finga pe Sarah Sarah pa soit que humiliation ba finga mbale na ye. Donc, exacte loko la Yvette a ye wana, je ne crois pas ne boyoko yebi sangake, a komi moto a mami oba yo kanibo, na yebite. Mais pour l'instant, na kolba, je ne crois pas. Pour l'instant, na kolba, je ne crois pas. Ke ho, bazongani, o boite. Exacte kakake, moto nyon so kaka, loko la pe leke chwa bandi ba TikTok, ba live na ye koumi tala batu ebele, ezaka ake, batu bazo kota. Batu ba olingate, bazo wye lasko mwana wana po azana sukse. Me li kambo e touche batu, mwana wana azana mwana mwke, aza kongolezi, aza mwana na biso. Li kambo e zo, eope tozo ilobake, ba e toufe e toala mwana batu te. Bango nyonso, bako mi kakao, toko sala rando. Bana wana il parende batu bazo babazaki na ba rando na bango kuna na ba Facebook na bango
na ba place na bango ba TikTok rando na maweza kango lokwa rando na biso te awa na ba YouTube ba finga ba mama ba tata siko iloko zo kama ba mama mibimba ba lingi ba kota rando wana ba intoxiquer mwana wana akoma ko finga ba mama na ba tata yango bato azo banga basana ba rando na ba bana mike ngana ko mona lokola bande ko na biso pe ya réseaux sociaux bazara suna sonité ba rando bana 20 ans yo tam so zana 40 ans, 42 ans, 43 ans, atako to zana 35 ans. Rando abana 20 ans. Hein? Okota mpwani. Okota mpona nini. Donc voilà. Yangwana ndeka kape o biso to koloba. Pona biso na YouTube analyse to ko sala kaka oya. Yvette na Sarah. Pona nga. Yvette azana trouté au côté la Sarah. Parce que Yvette a nom ta leketcho. Yvette na sûr que Rolinga ta bibi sa relation na ina leketu na ebité po bango mko ba yebi ndenge ba vanda kuna ba yebi ndenge ba zalelaka okokota bolobi ke na kota nenea na makamo nenea na Yvette omuna lobi nenea na Yvette bazongani en tout cas foka bo simba ka bokebi kote wana okokota ya nenea na Yvette bazongani pona bandeko na so bali bone bolela lela kate pona bomi tungisa kate en tout cas ngana opesa mno conseil bozana bato na bino bo supportaka o bokendaka ngana lingaka mama ngana lingaka a ngana lingaka b ngana lingaka c bo suka aka wana okomisi mutu na yo soko kokotela na commentaire okochi soko bengo kotele obenge me kolala kana mona mutema te pona lobi o ebite so ba ozongana ohibite lobi e ozala ndenge nini awa ezamboka moko ya bungula bungula biso pe liboso to comprendre ki angote lelo to comprendre ango ezate ke ngape na kolobisa mutu moko boyo oyo to kangama pe binemi yo pe na vie ozana bato moko kangama binemi pe bolobana ozomona yango kokotela mutu fo kokotela mutu na ba reserve to comprendre eza ba leçon to zui kote la moto na ba reserve to yebite eloni ba solo ba swana ki potanage na bangwezani ba tumusu bazana na YouTube bazo swana likamususu nzoka ndeza likamusu na se ata na YouTube te ezana ba tumusu ba swana na balabala yo kepe ki sabon nzoka ne ba swana makamba butu ba yeko sangana ba liye yo pamba apo bango bazongani na kanda na bango ba wute ki na ona deze monde yo yebate misusu pe bakola na bango ndenge wana baswana kaswana kabakabwa na kabatsaka tsaka bakisongi songeza ndenge kiri na bango alors to se méfia ka vraiment mais siko likama ma matière mutu na mutu sala matière ya lingi soki yo monike engana za raka kota rive gauche kuna na djembela bango sala ya yo soko monike engana za kota ko lamba lamba so moninga na za kota ba conseil sala oyo yo moni ya kusala na chaîne na yo toza mikolo nzambe apambola biso bali bonene na biso ba kuma na ronko comprendre ba kuma ko yo ko kape makama malamu ba kuma ko kende partout na ba chaîne donc tout ça ramsalo pona bino nzamba apambola mutu nyonso donc Yvette na leketu c'est normal Sarah tola pe akende ne ka rosale mission a monique za alain eza la page akende ko soit matière donc Jemima soki Jessica na azar congolaise mwana na biso nyonso nyesi na biso nyonso muta opeksa mutu ye azate do azana do ko sa ba relation na batu ye alingi donc c'est un peu sans ambe a pambola pino tokuta